basi ya français na lingaka bango te po bana makasi ko banganga moi si ya français to pese 4000 francs okaka na seka dite alingaka ba likamo ka sana komba français na kati bonga sala na salika ba auberge yo ka moi si ya français na ibango lambelo kaka na seka un peu de saucisse. T'as pas en français. Mais moi j'ai vu français, tu peux 4 mais qui na kebo ndunda na po. So ma bako za na kati lo baba solo. Na kosi? Ko basalinga. T'as pas malunga. Ko una na mkileza ka volontaire ko liana ndante za nzambe. Ya mi bale Kongo ko za na passe mais pas na nzamba zo peso kima mais na miso so mwana ko zanga ti tina. Omoni mabala kombe zanga alliance mais bana baso ko la tina masi bakabani te. Mais otali quartier bafanda ya tina te masi balingani nini zani comment biso tu ba jeune garçon ngaku na za kuluna mais yo za kuluna te tomati moto yo kufi pe liwa fo kamie nyefuli vraiment mbeba na we za ya nini oya ngaku na kuluna ku na beta ba to machete na za mais OK to boy te liwe za mais nyo so fo kufa ezaka permis pepe danger fait ça bien au CD attention na bi mabe dimelanga akima moi Ochama si c'est mon kima. So mon fille en gobna na fille mususu. Odo fa na tanye ndongo sala beti so bote mo no pesa 1 fato kima kuto baki na su ba jeton. Ozana moi so botane mo no pesa 100 fato mo so finga mama na papa ba bota moi si. Vraiment. Ba garçon lelo. Na ba no makambo yo ko ngote. Yo ko tso mutu na sene lote. Ato kufite ndo sima mbongo me waya. Ba tuno ndo pesa o koma na kwa liboma komi na fulu sai ba kake fulu. Madame nazana ye wana zala. Ngapona boya mwasi esa pona mwasi to yibinga uyibi mtu musuta ayibinga moko ayibi nani mwasi nazaka muyibi ayibinga mobai na ye nanga kutu mwasi na pesa 20000 awenza trier 6000 asombi lo 14000 po 6000 abomi mkoleko inda toza pia ka kobimisa ngo ala alambi mwasi amaele ya moninga fona bala mwasi asalaki abalaka na 2001 baboye na 2007 ngaba wololanga Gata no tena mako avant na tena so mutamoni o passe je no penanza les salier mutu passe baloba na ngabo tono kena ba mama afana kota na bisi na matibo na kuna tete mutotala tala garçon pemba ngalo ba alléluia ba miyibi ba komina boye ba ibakite portal le résultat ngebi ebimi oya bino tala ka banzema ba mise chrétien uma ka nzemu ke mbetu kuma badika me misiki na mbetu et la chata sinte na kota ko pitay na lala kité ko bongsa ba manto ba oya dushini ba Benoît est-ce que sugula feste ko sugula ne tali nzambe nani na nini edika en tout cas bino na la bana bino polele soko lingo oteyama sabate ayo me otemi na koyemba au moins sur l'église c'est pas la mingi courir que l'église bon on va synthétiser on va chaka ba service mi bango wana Jésus sang allô Jésus ke bana ba frère wana musala nzambe force kama bonza te ndimelanga mabonza 500 pona nini musala nzambe musana ete ya parole ko pesa ezana bato nzambe ko titwe mitema bato boboya ko yamba tango yana lipapa tanto mutamemaki $50,000 na couper moyeba exacte tango moye yote oya fese na cravate na super le cas de place bo salaire dans la Bible basala nzamba kala ba yeba na makasi ko le tempête te bino mais so tali ba bokole na corbeau botika biloko bo sala pardon boyo ki la bandimi mawa kolo mokila tika taba moko 99 fois landa moko mais bino bokomi ko bungisa 99 fois bolanda moko mondimika moko soka sana mbonga pesika passer mbonga tonga batoli na jeep akomi soka priorité mwali kamuke yeyo osali combien 6 mois mais telanga batoyo on sabi mi sabi ko mi tala ba umeli aba pia mabonza te mama tena ngeza ndenge ni botala muninga non église eza boyete teya suka lipambo lizelo jour wana na ke cimetière na ebisi yo na moni tombo mutu moko bachela ke lokwa père tomba o ba finika likolo ba finika mabe bukani na mfu na tole kaboye na taliboye na moni penda cercueil penda ya sika na kati mama nabi muto tantôt na koto azaki na banda kwa somba mais batumisi baoli mbongo na yeba kenda kusale ni suivi vraiment mama on se vous les bêtes makasi et ko fungola pena mufini kwa choli je te dis na cimetière kitambo webi ke tole ka yoka batumisi pas satala na tanga na bi mutako marande boy
le fundo to tchaka na mukilo batami na jipi le fundo ndiro koka botela ka suka makamplase ko mema biso te. Voilà, nous sommes ici sur le Génie de Dallas TV, une émission na bino Cité de Stars. Le locandé de Messana Royambe la bino ba invité na bino to Yambi Pasteur John. Mais avant de s'inviter dans Rambote, je profite d'abord à remercier l'Éternel Dieu au apesibiso souffle de vie au fêlé et pourquoi pas saluer le boss des boss Adam Koubissei depuis le 001 papa. Et là je vois Jonathan Doudi mobile à taille S babi alekin tabane lengia so monye o bandaka ko seka seka allez le roi de Chicago, je te salue de big salutations papa, mais respect vraiment. Et comme je vous l'avais dit que je t'ai passé dans mon plateau, je suis avec mon invité sur dans un langage mokona caméraman nangai afungela. Bonjour pasteur. Bonjour ma sœur. Bonne santé. Très bien fait ma base. Côté wana Dieu est bon 5 sur 5. Parce que parce qu'il y a tant d'internautes oh batala biso balobi ke okokola tarobi wana te une émission auto ça que dernièrement okokola tarobi wana te oké pas musala nzambe c'est ka ça musala nzambe lokuta parce que ça avec musala nzambe so nga yamba obongoti. Oh non bango moni problème ça na ba congolais ça bon congolais aza na façon de battre culture ba congolais un peu différent. Au moni l'église est belle lelo toke na malem. Oui. Obi ki l'église est belle lelo comme le quoi ba musique. Oui musique. Ouais. O bazala kaka ba bango. Or l'église so za vrai pasteur même mutaye na kuita masanga à côté à vie place botika e. Oui. Jamais boroté à tout bon modèle ba ndete ah ça passe bilango te et ça bien faux enseignement. Oui. So comme une église mutakoti azala ndumba ina ba kapoti na e mwana mwasi tika e bino ne boteya message na bino oyo koteya soki esimbi te mafu toke malem mosala nzambe nyonso afo koma motei nani auta lola sambela saleka na kopengwa vraiment na tuni soko so comprendre ya mibale bango babangaka nzambe te bayebi kopesa bikila makambo bamonaka koleka kotamba na kobanga nzambe na tuni soko so comprendre la moni bagisa lelo pona bikila ba makasi yoka ko sala boyete kolamba oyo te sala boyete mais pona ko tambola ko banga nzambe basala kate ebele bandimi bakomi ko banga nde ba passer na pesa banga nzambe neti ngana lo bango clair so nanga na lo baka ngata na bali bien azana mwasi tonde na kana mwasi nanga ko elanga rythme ba mama te na maputa na lo bango clair wa yebi ko ya boy eza malamu soko bala te vraiment c'est surtout bien mobala mo makilo ko simba bo bala ni na ito so na tanzambala otonde ni mama chaki ici na yo rouge à lèvres tenda et puis tambola mingi na bazoka lokwa bomba Ukraine po mibala ki sasa balingi mi masolo match na musique mais batala basi exact consacré ka va basolo ka va le kano so moni bango liamo trop bazoka beta kano bou basi tuka oh ni ntango bakotala pe makambe hein yo yebi à part ça on a problème te problème est ça boy critique fait en avis kolo mukina sala batu alinga mandam problème nange ça boy c'est 2022 nanga lo banini mama yo kanga bien au moni RDC eza ko beba te batu nde bangi babebisa Congo problème nange ça boy lelo na vie batu bozo pesa bango faute est-ce que faute bozo loba eza ya solo est-ce que kolala nanga nzala ezanga mna lingi yango jamais est-ce que kopanza na libala na moi chatiminga na mwana ezanga mna lingi jamais est-ce que ndenge na zaka na bilamba malonga te ngam na sengi yango jamais yokanga très bien est-ce que ndenge na zaka ti lopa na biso na ndako ata batikela nga fufu na komi na mukolo ngam na lingi yango conjoncture ya pays comme ça le bandene biso tu conjoncture ya pays to bima yokanga bien est-ce que na équipe tous les joueurs bakendaka test en équipe baka bataka misu baka ba défenseur na mona joueur asisa championnat a habité mazaka titulaire nakosi te abenga mate aluka vie moko faut ba fungola ba compagnie ba bengi bango ba kesala ba zimbo ba lesi basi na ban mais soko moni os attaquant gloire à Dieu et bele pe ba na Congo ba benga kende musala maboy abima copie ya moko boutique Shaer Kingandi ezo simba mususu abenga mabongo te faut ko yeba karas na ras toke malem lelo yo na vie est-ce que bana basinyos ba benga mabasa kaka net ba journaliste to bateki te mususu ave simba fo eza na puya ba bengi bango kendo sana compagnie asali ndena mona ka misuna 15e mais ba sana compagnie ya ba mesh ya bo me ba fille wana la pipa sur otali est-ce que ba tout là
bana ba na mibali mais miso azotala ndenge azovivre na mobali ezosimba te na bakisa mécanisme kosala nange bakisa mbongo kaka mwana kukwako akola et puis yokanga bien na vie eloko ezoboma biso tolingi kolandela makambo eleki biso kilo. Oui, vraiment. Kongola lingi kotia makambo bato basi babonga kame azano na vie wana te. Na ekomelanga. Mama, ngaso na tali mutabonga na tira relation eloko moko. Kaka Seigneur merci aza mutu lokola nga. Ti azu akomi wana nga pesa possible. Mais nzela na ngande na yebite. Nzamba sunga nga na luka luka tie gosi simba yoka. Na lula makambo kozana mbongo ebele te. Na lula rape masolo minene na munoko tenga nde na monaki ba jeune bazo fandela ba salaire ya ba joueur mama na tongo ba jeune ba fandika atusaka 1 million kutu na mercato ko sana 100 000 kutu kuta kendeki na genga mama ngai balobi chômage mstale zate kanga bien na lo ba makambo na paramour yo kanga pena très bien au moninga na lo ba no clé na lekana ba piaka moko ya ba 6 ans ça n'a bougé le voilà muto akangami azobela n'est pas dit que na sedaka pourquoi ba te belé ba bateka sala piaka technique ya ko vivre na nga d'abord nga na kana soni na ngati nzamba sala nga différent na kana soni ya vite et puis na ba komi pesa minene te nzela fier pa na nga ezalate nga na lo ba o ayebi nga to kola ayebi nga mutu to ba saka bote sa ta mwa boy o te yo sani na tala na yebi ke na muta mukini ko vivre na nga eza nzambe landanga bien nga koma ezangi na bimisa minene menane loko te na non nga na kenda na ba porte compagnie o ayebi na sala ki journalier nga na kenda ko mema ba carton o na biso nga na voyage banzela mai na bima matelo na lo mana ngai na yokanga soni te po na bike nga muto ko simbisa nga nani na ko simbisa nga pa nani na ko kende pa nani na ko pesa nga songe ko kokisa motema nanga tout le ndoro pia ka fufu na ticket o na ko senge $10 e ko la nga ko profession le cas na 2 mois. Et moi, on a un ami qui a copé Mickey, qui malin, et au côté, na moni kango le na jeune amike. Esprit nanga na ko mona ba jeune na 9 à 10 ans na Congo. Na comme ça na bimi na baba na zo mona ba jeune na 10 ans, ça qui na mukonga zo tambala ko tamanza. Manzanza. Na bi tala ba pecho ba esprit nanga. Nzamba zo lokumu po ba fitir ba to ba ko bonga sa payer de bango ba bango yo. Bon, moi, à 9 ans, banda déjà au Lukambongo. C'est pas tôt. Et bimi ma bé, pour sonner moi na muké. Et bimi ma lame pour à mesure à donc ana papa na maman. Kolia na eso zaki bien ndeke na nzela wana te. Maman, na ba no clé, même soto lo baka. Yana batimso ba fani ba wolo na kanga. Yé personne ba dikamba miliki c'est quoi? Pasteur bon sa micro. On comprend? Oui. Alors ba miliki c'est quoi? Miliki eza malamu pona yo ndengo nginda. Mais pas nanga miliki eza kaka po mga même libanga 200 miliki pona chango fona tano bonera ngube tikali wapi pona cha miliki na ti. Ne pas dit que soki na chango pona lingi ko lia bongo te condition conjoncture mbongo nazo swa nanga ibalanité na kokola na âge na komi na ba 35 40 ans mais ko fife nanga na maboko nazo kwa mwana muke ofuba liese na ndako bongo kimia siko soki na koli me na bongite na pesa ngana nani na betre nani pesa po ba wololanga on a kokuta nango na lero na te bimi 5000 francs faut na gérer na vie ke bato mo na na za pe mutu magatu na zonyo na onyo kwa mais secret bi et bi maté. Ok, merci beaucoup, Pasteur. Le Lope de Moni, un chroniqueur, a traité Pasteur John d'un orgueillé. Maman, wana makamesang etalingate, wana kudu chango pembeni. Na kipara batu wana te azolu kandia bana pa nangeza na moko afinganga ya mwasi soki na. Na kipaite mama wana yango tengana zolo bela batu vi. Wana ko yetanga te bombango ezane kuna. Mama orgueil nanga eza mutu fakuta na lipa. O azalo kola nga fa se sentir à l'aise. Na vita que toi ba congolais toi na ba carte électeur koto ko kende fo ba betelo maboko ke tin abonga te ma pesi kima na batumisa tumine souci nanga na vivara te ke na se prebaninga ba lela te na vision na penda vrai mutu il faut na se plana muninga lokola nga Congo loko esangi owana to conseiller sans foutema lelo na Congo colie comme lix comment mukolo kola nga na âge ba 40 ans 35 ans combien ko tambola mo na otambola na zo kendo kantina kelo ka copie na compagnie nzo ngande na zo manga na kotondisela nga wapi ngana salango ngana kendo tra bandeko nga ba balabala Nicolas Piaka journée ngo on a 7 ans na saka 6 ans na mona ibo elo etika na renye na boya ka orgueil so na saka na minene nde na bima na fier na lopango mena lalinza nzala na yeso na fait keba ngata na ibo piringa o kama ka be 16h20 ba le me fufe ko ta na no croisement o mona na bimelo John o bimelo on se qu'on fête na ki kopa esimbite me na bika ko saka na côté là ndo kana na ipenda wana
omonaka masa na kasaka mketo dame na okosa kwa na lingi ko lia te pona pesa nzoto nanga valeur mais elinde ya yango na olambi ninga bilo msuna lia kate masa ona bibo na monite o ko la kisate za ngwenge ona ko da o ya ona linga yango mo fema to ko lia tiki ko pianga 500 ko comme ça na arabicité oui ko so comme na arabiso tenga na trahison 500 na ko bomba polo besu nganga na lipa na su kali na we biso ndenge na kutala mama ko koma mutu na vie ezaka bon so ba commission na arabis ndesa ni ngato comme singa na ro tem senga taxi na okay makolo ebi na jenyo so pe boyebi yango na ko matana nga na kangi na vandi pe so ka to demande mo ke chombo na ngeti etikali kitanga na ndela telefone kana ko kitabu ba kenga na batami nzela se o na manotala oyebi tamba ba la vie à partir au courage ba to comprendre raté o moni nzambe aboboto masu moto sala so pasteur cro hein et se déranger non comprendre était fallait pas boucher pourquoi zo kitaras na chebo peut-être oui na zo ba no ke au moins na vie nzamba za mabete mabe na binonde bo contrôler ka batru ko binonde bo chabango oyo moni abonga bo pesi valeur o azane loko te bo choli surtout des Congolais ezana maboko ensemble surtout ba famille to ya oyo ngana mona bato bazalo ko batanga te babolole sani ya fufu na zomona ke kana ezao o bana bakenda classe bakosa lo ba français mama j'adore et appela ma mwana ngaloreya na moi interne o sentir que musune vandina yo olingo pona va yo te yo ngo pona va okenda classe bolole zala kuna ba ya français baponi yo zoba okebite ba kosepelo moni makokota fufu kosepelo soupe lo kwa likolo ba lo kwa los makamwakala leo o sentir que ba balinga te boko kende dima ville ko somba bilamba na bonane bano batanga ba soki ba premier tala bilamba sika yo lokolo tanga penza te o sentir que ba zelo chemise a tombola kwa libaya ko ne bakosa na batutu to sombi o ya John Ndele eleki mais moi o sentir que bakosinga mama OK bo sous-estimer bato na vite oui o mani Congo bo calculer mabe bato bo mona fondé nzamba confondera na suka akoko mané na mbongo te mais place ko zo kimia o egoleka tonto bana bo bokola ki na berceau na vie linga ba maltraiter yo ba peso formation kemba va bango tala mwana mwaso ba lamisa ki banda bo mwana ba fufu akenda di bala moko zonga te po mo bolo kuta kokana nyo na nyoso mais bino bana bo linga kaka na classe lamba fufu mwana nga okokate fa tanga okenda na français na dibala est-ce que na ngomba simba kati lelo fufu moke bodo o sabwe na ebite o ba selanga boy e bengale kinanga yao e sala boy ngobala ko mona o kuta bala ete kuta osa musama kasi koleka yo mutaba abala mona kasuka suka chepese apparemment pas en français ba nyoko mamingi e pasteur ba en français na lingaka bango te po bana makoma kasi ko banganga moi si en français to pese 4000 francs o kaka na seka dite alingaka ba likamo ke sana komba français na kati bonga sala na salika ba auberge yo kama si en français na ibango lambelo kaka na seka un peu de saucisse tala ba si en français mais moi j'ai vu français to pese 4000 bikende na kebo ndunda na po so mabako eza na kati lo baba solo nakosi ko basalinga tala basa malunga OK là colonne et peut sentir que na colonne mutalinga. OK là je salue ingénieur Trésor Koubisei, de gros bisous à toi, de bon séjour à Niclette Zola, la maman des Trident talaka toto zela okaka Niclette Zola et toto zela yo. OK pasteur, merci beaucoup de le retourner au papier dans pardon. Bolimbisa ngai to mon équipe ba actualité zo lekana awa il y a plein de filles oh ba mi pesa ba influencer ba comment okende ba Dubai ba Turquie mais to tu pe ko yoka news moko baby mi kende ba kenda Dubai bongo ba kenda ko lia ba saleté a ba to ba pesa $5,000 $10,000 impression les anonymes ni ba jeune fille mikolo ba ni pressé makasi na logique eza copie na logique on pesa copie ndeni ya copie te copie maman copie bandi na nyonso parce que mabe ma conséquence na ngonde olongwe na nzela ya kibomoto nzamba pesa yo réseau uzala yo ngati ko bonga mingi au moins na mukile ça na nzela va normal jamais na lo bano clair ebele ba bongi to betel bango maboko mais pas nzambe balingami te
soko lingo tambo na avant normal faut bima lokola zoba ya batu nyonso bongo nzamba betelo maboko ko bima zoba ezani neti age na ngabo na ndimina saka misala moko oyo boko wolola ti lelo zaka bitambola tambola ti lelo kenda ko pesa mikongo na ba compagnie pa kemba na yango nde bozo finga ngame nzamba zo sala kena tambola mala or na nzela wana bomo na faux soko kanyi moteme ko pesa lipa ni na ngaloba mabia ba congolais yoka Congolais sur la mbongo azaka na masolo malamu azaka na souci à vie na ye. Congolais sur beti ko parce que à $10 20 a wanga ni nanu ye. Landanga bien. Oui. On a bano des fois ba congolais. Tant to soko sela payer linginga te ko bonga na yo eza pays te. Nzamba tio na Congo te que congolais mais pour comme mpaka eza Congo te. Congo te zala ki bien nzamba ko boya yo nuno kufi avant. Au moins na ba tuté ba congolais ba ke fa États-Unis ba kufi avant l'air na bango mais yo za piaka na kisasa umeli. Neto sona lobani. Ko umela na mukile saka volontaire kolia na kondante za nzambe ya mibale Kongo koza na pasi me pana nzamba zo pesa okima me na miso so mwana ko sangati tina omoni mabala kombe sanga alliance me bana bazo kola tina masi bakabani te me otali quartier ba fanda ya tina te masi balingani ya nini po ba ke vie yango moni yokanga eloko so bo mabiso oyebi ko zo ba décision sérieuté décision sérieuse ani matia musu se bible kote ya ote Matia musu pasteur te mama te papa te yo moko olali kana tongo la moko tali tata be pa otomboke liyo te masekele ki o j'ai aventure so nana moi si yoka to mwana moko to mibale yo ngande banda siko mwana o marge tout na senga mbongo pa ba camarade ba ya po ba lesanga na mwana ngape via masanga na tika ka teme na na musala te siko pona ko ma responsable penda tina kufa na zalanga moko pena pesa vina nga charge atana bonga teme ba mona kasaki ata mutu na sala nini eloko esangi bakongoli na loba no paramo eloko wana nzambe akokota biso te yo moko soko kundoli yo te okotikala kaka bongo yandanga bien siko koremarke oyo bachange badone na vie ona petro bachemise aboye afandi ti te meme nga pe nga azaka noire ya blagi te mama naometoi solo nga nazaka momeli masanga ya tembe oyo bayebi baza ti lelo bayebi ti bakamo kaka ye nga nayebi vie ya ni te ya mingi kindumba yandanga bien mais tina nenge kata na za spécialité mawe et puis na kata nga moko pete na leki na nga mususu ana mboka papa ya lelo to zakana penzela moko ye pa kata pourquoi o magnifique na ba no clair o ko sambela te nzamba pambolio na moi ko meka ko arranger na ba biteke ko sala parfait o bunda ko luka malamu mageto zaka mutu mabe ba jola so misapi maka musoso kima elanda penza mbasa et puis yate mensimbi atanga te eyebi ma belle congolais na lo bango apparemment o boyokanga tala na tiaka pete mais sérieux na côté jamais envoûté ma blocage o na otia yo kibo moto peut pesa en raison yokanga na bandi 1 décision fait utana yo te busobele kitro pona changer nga na sala nini olamuki na tongo nete so comprendre so bandi ba calcul nzama ndo tala te abando so mayele mo ke électricité landanga bien o kama lobo kuna te siko po penzana zo vie nanga osena suso komi na mwasi ube okima mwana te momiana na botaka ne mwana mais comment tango linganga na zakana mwa ba kope moko boye mais lelo na koma kwa waya malgré tout non faut na sala tout mwana ngana kenda kotala ye ezala ba finga na famille mwasi tote tomboka mkomso beti 5000 cop washe bango kotala soni ba finga te a mwana no vi mobimba ko yebaka yo kende ba wololo mais lo ba na 5000 na pesa mwana mama bazwa te soki kosaki volonté wana bamoni okiti makala moto na mutu botutu na yo na famille ne bandi kosila po papa na ya mwana wana ata za soda te bana ndeko teka papa mwana yaki ayelelo o ayekosani o atikele mwana 5000 papa na déjà kota chaki na kanda alembisi seke bandi ko reconnaître au moins ko na nzela makamno mingi bano sani ko fungwa na lo bano polele mama botutu o monaka eza mais ils ont ndenge ba passer ba pesa ngo raison na bible na église te bo tutu ezani comment biso tu ba jeune garçon ngaku na za kuluna mais yo za kuluna te tomati moto yo kufi pe liwa faut camion nyefuli vraiment mbeba na eza ya nini oya ngaku na kuluna ku na beta ba to machete na zama OK to boy te liwa eza mais nyonso faut kufa ezaka permis pepe danger faut ça bien au CD attention na bi mabe dimelanga akima mwa
otia mwasi ze mokima soko moni fille yango bimaka na bafille mosusu odofanda ta nye ndongo osala bêtise obotia mwana opesa un fate okima kuta obaki na su bajeton oza na mwasi obotani mwana opesa sans fate ozofinga mama na papa babota mwasi vraiment bagarso lelo naona banonga kango oyokoyokango te okoti yo motu na se lelo te ata okufi te ondosima mbongo mewayawaya bato na bandopesa okoma lokwa liboma komi na fulu sa yebaki ake fulu bandondo reproche mama nyonso kambongo meza nde yo mobani na comprendre te nasoka larme ependa nini po kase otika bada na oloba no clair tala limanga na koteya yo teke ya mvutema kende na église oyo na oteya yo kibokoko original série yango moninga na timbela vifre simba faut sala attention kosakanaka na vie ya mwana bato pa pamba te kota kola ozala te famille na ye bazanga mbongo me batielaka elika na mwana na bango zanga ata mbongo akobala ye me soki ozwi ye akende libela ndeko na ye soki aye kotala opesaka ata tike na biere soki azonga ba te beau frère wana aza nde na mbongo te me ayambinga malamu elakisi ke ezokende soki olie esika ya beau frère bia akotala mpesi bolalaka te akotala valeur eloko olie esi ye na tike na te so nalobi nini kibomoto yango wana ntango bakokende boye makala moto na famille ezolongwa lipangoli mpe ezolanda okokamwa tanga te misala papa mpe makomi na organisation bokama nga kuna nalekaki na ntiki me ndeni aza serie koleka nga vie efutaka mama naloba no clair soko omemi vi na maseki yoka vie eza lokola ekole omoni ekole nakozala mayele te me soki natosaka ndenge ekole esengaka kanga chemise ti na kingo okokama mokolo examen ya suka nazwi te ma ekole bayokani badirecteur mwana azala pe mayele te me atosaka ndenge ekole esengi to bakisela yeka 5% amata mwana mosusu omona azalaki mayele me atosaka ekole bien te bachemise kokumba mayele me lokwa atosaka ndenge ekole toka te bapoint soki mokili esali boye bongo ya nzambe kozala te ndenge nini kontrole etamboli aote original soki oyoki nga bien mama na nga napesa conseil soki oza na mobali to fiancé tingama na ye keba gauche droite kozala kwa bafille ya lelo te soki oza na ye mobali te wana tante bachance na bafaçon nyonso kokende mpe libala komitika te mpo okimi nzala na ndako te vi mobimba okobota bana ya motema pasi moza na susi mobali mosusu monzoko obala mosusu nalobi yango wa naloba no polele linge eloko motema esengi okodefendre yango soki omoni mwana mobali abala mwasi mofani babia aza impoli matingama na ye bolingo na solo awondima kutu balonga bakende mosika mpo batikaki kimia mpo maboya ye eza te so moni kama sako petit fona bengani magaboti abanga mère na peut-être impoli alingaki te zaki baposa ndo ya nzoto yo pe mwana mwasi kolanda mobali te po moni $10 tangi na $50 wana susi ya shawarma tika na pesa nzoto est-ce que c'est me kota kana tanda jamais koto kedi bato se pleko lingi nzo ndo landi mbongo ngol mobali ko koya bolingi ko koma na ba 2 temps no clair tala ebele ba koti cimetière liwate maladi te osali choix mabe ou bien faut pour na vie apprécier yango moninga na lobaka chaque fois tikanga na tambola na ndenge na za madame naza na ye wana zala nga pona boya mwasi esa pona nga mwasi ato yibinga oyibi mutu mususu te ayibinga moko ayibi nani mwasi nazaka moyibi ayibinga mobali na ye nanga kutu mwasi na pesa 20 000 awenza trier 6 000 asombi lo 14 000 posimilo abomi mkole koinda toza pia kakobimisa ngo alambi mwasi amayele ya moninga fona bala mwasi asalaki abalaka na 2001 baboye na 2007 abaye na 2008 baboye na 2014 abaye na 2014 baboye na 2019 ko ngana kuta naye quelle chance aza na expérience bon est-ce que ba jouer expérience ba ki mamba o mina terrain non on kebi ka placement na pesa apo bien ko ekota foyemba mwasi expérience okopesa 2000 faut makuti pondu batia musuni likolo azali musuni wa ba démarche moninga tie nzungu na moto biso tona mbonga malonga te fana kendo fundika moninga suki simati yanga lipe kata papa kana matele liko ba c'est expérience tika okopia 4000 okuti penda loka 9000 ozo tuna poso ba mamo zela ka wapi mais pas le beya te moi c'est expérience mais ça bache on est incapable nini est-ce que chaque jour de mon anak écoute à ça nganda ba côté là elle moi to zaka kima mulungi yemi elle moi pe mpepe ya akeba tamawa ami kangeli soki mpepe za na pese pe maka bongo biso to kozana je tende ndengeni bate ya yoko yo anti mbongo ya par jour okuta na milliardaire afuti mbongo te za te kazangi mikolongo espèce maboko eza te bate ya yo
donc ti banyama ti bala ko fele nyoso bazonga ya kotonda misu na zamba boyaka na liete na tondeli wa nyama simbi mutu mama ina lalinza kuna basomba kate etamboleli conseil na pesa moni vi yokanga nzamba za biso tu mutalengi sa ote tokende ngeza esimbi tema mafu na kamwaka ndo pianga schéma na vie nanga moko yo ebinga kolekanga. Ok, merci beaucoup pasteur. Le lieu de zo monara ba pédé belé ba pédé ba combien belé na oloba na yo koloba te po akize bango difficulté à pays oya kokite mukile pesi permission na nyonso onga na za libre est-ce que nga li fait le tolola etali nani ngate nga mais na ebike na kobanga nzambe po enda benga na sala musana efona kengela tisuka o poza na mukili so oza pressé à vie kota kuna olobi na ni basi bakie Dubai ko sala nini ko leba nyamba misu babi mana bambwa poni aza $5,000 viens via moto soko ya moni soko oza pressé même l'église même partout même wat mabe koti soko yebi oza nzambe lingi vérité tamba na va normal mais nzela ngo okene tisuka fo wololama OK ngaba wololanga ngata no tena mako avant na tena so mutamoni nga o passe je no penanza les salier mutu passe baloba na ngabo tano kena ba mama afana kota na bisi na matibo na kuna tete mutu tala tala garso pemba ngalo haleluya ba miyibi ba komina boye ba ibagite portal le résultat ngebi ebimi na vie ndima ba conséquences ke ba kolinga facilité te ba betelo maboko tisuka foje na vie fole kana kwata nzamba kotindelo piaka mususu chebino hôtel atina niveau ba peso valeur na mona pia ko leki manqué yaya vraiment atimbeli ke yaya va venir ici surtout ba leki osenga ke 5 salo ba pesi yo oko olibine ke na ozong selo jeudi ozong cité et comme alobo kuno bielanga mai na ko pompe so ga yenango ale ki chena motema vraiment aloba na yo dimanga. Ok, Ndimanga ila je vois Bejo Mboma, na peso mbote bele bisika et Zwamio, et là je vois Polo Souka, le king depuis Dallas. De gros bisous à toi. Allez Jean, le roi de Chicago, papa. Mbote no ebele. Pasteur, le lope de Moni, to lalaki to lamuki, to yoki ke, basango nyonso tu oyo babota, ba déposer soutani, ba kende koboko la, bana na bango. Basali kutu bien, kobota lisumuta. Mais tant il y a accepté qui déjà ma campagne. Et c'est ressemble à Nzambe comment même si ressemble à Nzambe botate. Mukile retourne en dernier remplir la terre ke wa. Boy ba kote ya ko ya. Oya malonga bo kosala botiki bo janda ba mikumbe zanga mutuna makolo. Ola kimbinjo pona ni ba pekisi mbinjo zambimbite. Mais il y a accepté qui condition. Oh accepter ni ko accepter e basi. Maman. Nga una kosamba Nzambe na boti bana 60. Poyeba. Boni bocha makambu kakako. Oya kotala. Oya bi makambu susu bon habitante bango ba pesa bikila pas na ngeza danger te ko bote za permis nzambe ndo autorisa yango moninga église ande bokenda raté mama ko banga bata mukilité banga nzambe conseil gratuit tala lelo batei la plupart likola bomengo mukili ba CD kombo nzambe ba mikabina buzo na buzoba na bato kutu basambela raté mais bazo pesa fina bango respect ko tambwa na vérité. Comment vous avez l'église était ma zone gata to sanzame na ninga ko bata malgré tout la saki mi sapika prière te mais attendre na voix normal yo la ti komba nzambe bato pesi yo valeur o la ti en tout cas donc moninga si tout ba musicien chrétien na banga bango makasi na bakata na banga ba musicien chrétien o banga bon poani na mona bango ndé ba sambela bien te na lo bana tamba na l'église nyonso ce ka église salé ba bandi côté ba musicien bazala bango surtout ba kindara di banda baoka ngate ya te so na kosi et puis tala ba clip a mikolo yo mo sala nzambe ozo manzembo kota ko hospitalité yo sala clip o tembetu wana pour na nini ola seke na lala ka bien boya tondo sala ko bwa basa set banzemba clip bulo baba emba na bala bala renyaka ti lelo oya bino tala ka banzemba ba mise chrétien uma ka nzembo ke mbetu ko ba dike me musique na mbetu et la chata sinteke na kota ko pitai na lala kite ko bongsa ba manto ba oya dushini ba Benoît est-ce que sikola feste ko sikola ne tali nzambe nani na nini et diga en tout cas bino na ola bino polele bon revoir tala na mawa e yembela ba yembi ya nzambe tala banka na podium azala yeba na tote et yembeli na ko bina ya lo fundo senti que organe des ola sabiso organe ko lata ba griffe ko bina oto yebaka ya nzambe soko zongi na banzembo akala oyi banzembo akala et puis yoka soko lingyo
oteyama sabate ayo mais otemi na koyemba au moins soki église sepelaka mingi courir que une église bon on va synthétiser banza synthétiser on va tirer la série c'est mi bango wana Jésus sang allô Jésus que bana ba frère wana mais so ba yo parce que so église ekati courir que ben banzembo ba tiaka na maboko on dépêche absolument kota lo vraiment ouais kolo Yesu kolo Nzambe au moins on teke malam ouais musique ekati bo tiaki ya sente mais tozaki bien te makelele boko to yanduki na papa na ba mama e na teke ya bana to mikolo make Yesu pendaki akiti banzembo na bango papa na mbunda so la sente ezongi ba bo mona ka tension wana sani ezongi kibonzoto eye mabe na te so comprendre na te original peut-être ba tala ndimanga na lo ba no clair na boy église te na zo kumisa me na lingi te bo bebisela Nzambe musala na ye na bolamu na po achebino na place bo komele local libaku ya occasion de shit kaka pesa conjoncture bo tala te na lobi Nzambe soka tindo na musala wana ana bata kotinda baliesa yo musala Nzambe force kama bonza te ndimelanga mabonza 500 pona nini musala Nzambe musana ete ya parole ko pesa ezana bato Nzambe ko titwe mitema bato boboya ko yamba tango na lipapa tanto mutamemaki $50,000 na couper moyeba exacte tango moye yote oya veste na cravate na super le cas déplace bo salaire tala Bible basala Nzambe kala ba yeba na makasi ko leka tempête te bino mais soko tali babokole na corbeau soko tali moi si avec fana mtapesa ke meloko kusani ya kolia après miracle salemi bino te bo komi ko ba prophétie ko pesa ba konzi bo betaka ba bureau ko boketika loko na compagnie ya lokuta musala Nzambe Olanda mutu moko ya leta na bureau mosisi Nzambe va valeur yende mutakotika kuna ko tuna yo Nzambe lobini ni pona pays pourquoi vous comme na basse ça boy comment le cours na bino bisim le ko ba mandia ba comme ko se comparer na ba premier ministre yango na mususu il faut ça la boyer il faut ça la malam ko lata bien na boyité ko lata bien et ça m'a bêté mais modèle na bino de botele makana miso même ya cher so ka temil bo sa cher makamba zoloba na ma o sentir que o eza suki Nzambe te ki orgueil ba ko moko ya revenir kolo mo kilabi ko seku se bemba leli bino bo so benga batu ko so bibembe na mama emu vraiment na ngwa kima kolo eloko en tout cas ele kelinga avant ça miracle wa asagi miracle ba mbise koma ke be oye kwa ka ba ke na ngope asagi miracle bolo ko tabo chana kitu na kitunga mais bino ba comme si miracle lokola oya ko na simale na verse ma akwei mususu ko mona musuku na pale yoka na ye na seconde ay ba kota ki retraite ba sali 1 mois ba ça déjà purifié mais tant que comme aller à prier ce qui a eu boire quel interprète na ye ce qui le on va boire ka na il faut quoi ba chez boy ya ya ko yo simisa nani maka o me tala alors ma bino polele botika biloko bo sala pardon boyo ki la bandimi mawa kolo mokila tika taba moko 99 fois landamo moko mais bino bokomi ko bungisa 99 fufu bolandamo moko mondimika moko songa sana mbonga pesika passer mbonga tonga batoli na jeep akomisi ko priorité moi likamuke yeyo osali combien 6 mois mais telanga batoyo on s'appelle mi simple quoi mi tala ba umeli ba pia mabonza te mama tena ngeza ndeni botala muninga non église eza boyete te ya suka lipambo li zelo yo kozwa botika peso ko moni mutayi na jeep pesi mbongo bokomo ko za numéro téléphone pour benga ke akoma lokwa panzi likola neti mama na ebite ni na lokako obi ma wana zoka l'église bon c'est la lipambo li Nzambe pardon botika ko chaba ndimi mala vraiment et puis bandimi yango bazomona maka ce que comme tout bandimi ba réclamer mabonza ko bonga et comme obino botala mukilité botala lola na mona ko sobi ka passer ngana sali 1 mois bandolo baki na ngaje na ngona kotaki mais na somona clarité ayoka mama prier ki mabe jano to sagi oliaki soko liaka te baninga babo pourquoi boy yo lo baka ke na teibino Nzamba ko sala kanga mutema e umela te tingama na église tambwa na vérité ipambola Nzambe sala ko tombola te puis de gros te
nzamba ko sana na janvier nga selinga na juin na to sona lobani vivo comme si ka nzambe le ko Paris foot le ko winner yaka beta na tango résultat na pourquoi boni boy ba délivrance c'est combien ba degré so pesi 500 et ça degré de délivrance so pesi combien et ça degré sous na souche bo comme ça quoi net l'hôpital comme ça na nous combo pesa autant so le kiki na pour basala en tout cas na juger na ngate au moins modèle bo sala bo ko sala na kende ki cimetière jour wana na ke cimetière na ebisi yo na moni tombo mutu moko ba tshela ke le quoi père tomba o ba finika likolo ba finika mabe bukani na mfu na tole kaboye na taliboye na moni penda cercueil penda ya sika na kati mama nabi muto tantôt na koto asaki na banda kwa somba mais batumisi ba oli mbongo na ba kenda kusale ni suivi vraiment mama on a se vous les betia makasi et ko fungola pena mufini kwa choli je te dis na cimetière ya Kitambo webi ke tole ka yoko batumisi passe atala na tanga na bi muto ko marande boy parce que le fundo to tchaka na mukilo batami na jipi le fundo ndiro koka botela ka suka makamplasi ko mema bisote tout est vanité vraiment ngana ko sepela na za na place na ozo lipa ce qui intérêt bato sebele na fungola ba kutu bali alipa na boy moko na moko akendo samba na mutu nanga vraiment ce qui na la kinzala pona ye ce qui libana nge kufaki pona ye ce qui na kufela ki mwasi to mwana pona ye na ba no polele na en tout cas webi bakonzi bobanga nzambe Congo pe bonga isa français te vraiment fois Congo la komo kamwa na gâteau Congo la zo kamwa miliki Congo la zo kamwa sardine Congo la zo kamwa maya au pire kutu maya mulangi bandoko ba mapete na ndenge basambwisa spaghetti zo ngapya na se spaghetti ka izaka lix oyebi ka unde bomango spaghetti comme 200 ya 100 ya 200 asila na biso vérité lelo elo ketika na ngalo kumuka mbisi ya mai makemba pa komoko tana ko azana kota lix problème c'est makemba faut toucher na kosi okosité est-ce que l'on lena kongo ko sa lix jamais ko lena kongo ko mi pasi au moins na ndaku batu 8 bazoli ya pondo apamba sans musuni na loso kauka ba sani ba chakula imbwa balami matembeska mo na loso mikolo neti ngape sai na ngango wa okana mawa RDC me bakonzi baza tane bali kana mituka toko bongisa toko kitoke ne kusuka toko comment beaucoup ça idée que ko bongisa ba moko me kolia isa biso oui est-ce que foufou peut qu'il te faut combien maman bambisi na Congo bazo kufa mikolo mutako pêcher bango azate na bateau de pêche zangi na RDC et bale banda mwanda ti bakisangani to zata na bateau de pêche té vraiment oui bien RDC makamsi na lobawa ata sata côté la bino mindele baleki biso na kisi mais mindele babongisa quand même poto bongo biso Kongola koma take na Djibouti Akimi Kongola take azana Afrique du Sud Akimi Afrique du Sud kuta Alix Kongola take na mboga ni na kolutanga mboga ni ya pete peneza ba Comore Kongola take na les Kongola take na Burundi poa les photos le roi na Ukraine Kongola qui a Akimi Anti bombele kake makuti fufu moi yo côté la bombe au tête là ay kolo 50 francs ça to qui m'a payé au tête obi a risqué na vie mboka mo be côté so kwa na crash tala congolais tout na moi ça lunga kanda unde nango Congo ça na sengote nanga tu na vie moko lerbe na bangi hôtel longa vio na adamete moi pele ki ba toke juana sentir que non nalobi zamba sala pardon vraiment Congo ça courage OK sincérité tala ko sabinela le yomoninga na okelanga sonité ngato yebinga ukutanga na opepa wolo langa mena tia 100 francs na poche yangani OK yo nangani so terminer na Congo ku faire total longwana masala ba terminer ko na mona ba jeune garçon a luka kata sala kate me match à Barça zo la lisaité ndenge Barça pola ki na lalite mama ngana lalite yo lalaki ngana lalite la bolole vraiment on fout mais autant na au sauter renaissance au sauter vita au sauter Mazembe na Real Real ça bataki chan babike bakolo kola James to ko sa tu renyo ka coach alomba mama nataka gabi na yo kate pardon
oyo eleki ata botutu ya mama nabi kongola aza na lisungamo ndimanga so nayoki makambo abona nakumisa ata liboma na fulu mama ndimanga pardon kongola azozwa susi ya bale apoto lokola ya ye apesa kozwa susi ya koluka kotelemisa ye na bongelanga wapi tala naoloba no clair omoni vi kozwa kimia nepadi ozalaka patron naoloba no clair basi oyo batie mabala bana bazomota maternité bana budget te volonté ya kolingana na courage ya koluka bazomona kitoko ti okokosela mama botondo pia basoko eleki na bana polele okomaka papa kufa toteka lopangu papa bazaza ne chien papa bateki okende wapi omatela felezanga chien bongo yebano lukozala jogo na quartier so tomoni na stade tokokamwa te ayeba bale bandaka kala yo na quartier toye na bale basimbisako bilamba ozosengo ozala na stade titulaire tokobeta nde bale nani yayo moko matotoko libanda mboka te merci beaucoup pasteur merci beaucoup pasteur là je vois Prem Songo le Naza Kinois et là je salue encore le juif noir depuis le Chicago. De gros bisous à toi pasteur tokomi na suka émission na biso mot de la fin na yo mot de la fin ezaki na lingaka Congo mingi bakonzi pardon na osenga pena na bi pardon bobongisa Congo te mais bobongisa kolia ya bato nyonso mpona oloba vérité kotala Congo na mikolo te tala Congo na bana tala bana ba 7 ans 8 ans 9 ans osentir que difficulté eza omonaki mwana sili confesse pas papa na mama azokanisa kwa nzalo baolalisa ye basali na nko zokande papa atamboli azwi te mwana kolia nini vraiment mwana azokamwa koma na koyi na kisasa na melaka sécurité kaka yo yebi mwana meme biscuit aliaka te po alia biscuit faka no telema pa moninga mpe eza anniversaire basombele biscuit ndakateli bango nda mwana aza na capitale ondire na mboka aloba na yo epuis mwana ata tata moko anopango akabela secret akosisa yango ye moko te papa na ye moko chrétien mama na ye moko bayaya soki atikala na crete mwana azokama oyo baopiye nga na likambo nini mboka oyo po esimba ta mama mboka nga seri moko beleki na bisa mwasi azongaka po asimbele fimbu na ndako tolambaki pondo apa obike tozeli azoya te iner tolala boye mama na kati ya ndoto nange echange nzoka nde ndeko nango eleki na bisa mwasi akoti na shawarma solo ekoti na bachambre nyonso bapongi echange encore yango eza songisongi mboka ekoti na ville osatiki okomotambola na ville na veste nabi nasutuka solo etondi ndako osatiki esolo ya boudin nabima bona taka ye wana okosimbele filme jamais na pondu sa mosuni makoti na shawarma yo moko ya jono baki nyonga mapo kofuta lobi zwa 2000 ofuta nyonga yokanga eri nyonso kozonga benganga songola yo mama na ngai nada tala nzama pambola o mboka te yaya mboka oyo eza mboka soki mwana tolinga lesheki akotala mayele na ye tanga na okotonda na ye wana atondaka batangisaka ye te atangaka ye moko tala bana mibale so baliaka bien bazaka so batondi bando bamba na fufu embeti na onyama jo bempiteke kombe gaidega bakayebi parce que batini bango jamais bimisi bakaye mais so monika kendo tanga c'est ka tonaki te wana te oke 6 mois un plus egal chichi nefu egal duju balokeli nga mwana koto deza maka mais tune kaka bokali na nga fufu na mama na bombaki wana kitunga ebi bokali très bien koleka plus boko yo ok merci beaucoup pa dédicace Casse Gold bamoto moko mikolo base na croisement kindi bokasa bokende kuna numéro 53 3 pine na 2 pine ba vrai moto na pièce ya C ezanga chaîne tande vraiment par ça yanga ndeko Eric Manzaka umela papa Manuel Miyuna batika yo Marco Loko mbala blessing na Irlande base yo moko tantine Priska Ndombe yadwa Priska umela na mwana sima bilili kuna tozana ba Jonathan Dudi base na mkolo chaîne Adam Kubise Adam Kubise umela na batutu bazalaka o balanda biso tolia pete yango numéro nanga piste 243 84 75 18 112 de onanga kopia vino fotité oya kufite fandanye bonga mususu ndema ko bombe na ba prolongation ko chabi na premier mi-temps longa varezo pe pour la 4-1 ke bana mutu abongi retard azaka na avantage ya kolana poko apole na su na suka o aliaka na tonga beta ratolo soka zangi 17 mais ko aliaki te na tonga lala na de fête ke bana vie
Ok, merci beaucoup, pasteur. Nous sommes à la fin de notre émission. Là, je remercie le boss Adab Koubisei. Et là, je vois Eli Jimbanzala, le garçon noir. De gros bisous à toi. Là, je vois Daniel Cholet, Afrique d'ici. De gros bisous à toi. Je vois Aledjan, le roi de Chicago. De bons séjours, Nicolette Zola, la maman des Tridents. Je vous invite seulement de vous abonner massivement à notre chaîne Le Génie de Dallas TV. Et en plus, je remercie Bino Nerebosa, toujours connecté à la chaîne Biso. Je remercie Bino. Tout ça, besoin de sponsor. On va trouver Biso mitouté. Tout ça, besoin de vrai. Là, je vois Yahweh ma bande en Turquie, dose de la Kabakoli. Yahweh ma bande, des gros bisous à toi. Quant à moi, je vous dis au prochain numéro. On se revoit.